Héritier Watanabe aza musicien oyo azalaki na soutien presque ya monde entier, mais bato balobi basoutenir ye pa bato nyonso, mais stade ekoki kaka kotonda te. Babi mosusu ezalaki ba 12 te, baosoutenir yo, mais na se baobeto 12. Bon, mwana Wenge d'abord. Bon, martyr eza wana, eza mpona mutu tu. Eza te kaka eno mpona bato moko befo babeta te. Soki omoni ke olie otondi, obike na kobeta lokwa Héritier Watanabe aye abeti martyr, asali spectacle ya kitoko, son ya kitoko, ayembi bien, sécurité assurée, makambo nyonso eleki kitoko. Babi bato nde bazalaki te. Mais nalobi bato bazalaki te, bo bango bazalaki wana ezalaki banani? Banyama. Moto asala deya ba plus de 50 000 personnes bakoti na kati ya stade wana, fayaki etonda ntina suka to ndenge nini? Soki ezalaki ata moto akotaki te, tolinga toloba bo moto akoti na ye te, akoki te. Betele maboko to encourager yo. Ozosakana kobeta stade de martyr wana mpo obeti yango le 25 décembre. Mamata yo moko obinaka le 25 décembre wana, bato bazalaka na bapale na bana. Ozo comprendre nde naobimisa bana, nake kobimisa bana quelque part, bana basakani. Yo papa yo moko ozonga na palais fatigué. Premier, premier nanu makambo tokolobela yango na deuxième. Héritier Watanabe abeti stade de martyr wana, aose kobeta yango, aza mobali, parce que moto abetaki avant ye elekaki bien te. Bonjour, bonsoir, na abonné à cleboa.com. Hein, très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois dans l'émission na bino, les news de Joyce. Hein, les news de Joyce, ils aura toujours kawana pour nous la bino. Ba actualité news, ils aura na terrain pour nous la bino, rien que la vérité. Ah, le côté les cacateurs. Je passe d'abord derrière la caméra. Je dis meilleur V à toi aujourd'hui, meilleur V à toi Steve. Pourquoi pas dire meilleur V à Madame Pichou Mangaya. Merci na confiance au PSA Biso Kobanda. J'en fait Koko na décembre. Meilleur V à toi Kissinger Antoine Mwana Yolo na kata Moscou. Meilleur V à toi Ruth Omot par rapport à Taïla Patrona. Meilleur V à toi Ritana Laraz ya Mukuse ya Talo. Meilleur V à toi RK Ozika Waya. Meilleur V na bino Solingaka Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse. Nazara kaka pona osale la bino mosala. Meilleur V na ba abonné fidèle ya Cleboa, ba oyo nyonso vraiment bazalaki soki émission ekoti, olike, opartage, okommente. Merci beaucoup na bino babi wana vraiment ya biso, babi ba abonné fidèle ya cleboa.com. Merci na nyonso bosalaki mpona biso kobanda janvier kino kokóma na décembre. Et voilà, aujourd'hui nde kaka babaka actualité ekomi kooblige biso. Toyebi ke Héritier Watanabe Goka to Torino ya Tembe azalaki na stade de martyr le 25 décembre. Toyebi ke concert na ye elekaki bien. Nde nabaki te, ezosenga analyse par rapport toyeba. Bato mosusu babi Héritier Watanabe asali mpiaka, bato mosusu babi Héritier Watanabe asali bien. Bakomi kocompare par rapport ya stade de martyr ya Ferre Gola oyo ezoya, bacompare stade de martyr ya Fally Ipupa. Donc actualité ezoyinda. Balobi mpe Félix Wazekwa 2023 stade de martyr. Na osenga vraiment na aujourd'hui, fongolelanga d'abord caméra, nayamba invité na nga. Naza ne déjà na plateau vraiment mba liboso mpe toyambi na Cleboa, tomeka mpe kosolola ne par rapport ya actualité. Bonjour star. Bonjour Joyce, bonjour. Et puis ba meilleur ve na bato tu balingaka parti satellite. C'est vraiment partout boza, boza tellement ebele so na bandi kotanga bakombo awa, donc na osisa te. Voilà, partout satellite, première fois toyamba na cleboa.com. Un mot gentil na baabonné nyonso ya Cleboa. Bon, bameilleur ve na bango kaka. Nalinga chaîne na bino trop parce que ici banews ya bien ezalaka, formation ya bien, bamona bastar badeyambilaka, balekaka lekaka. Alors je me suis dit nga mpe naya mpe naleka mpe na chaîne na bino et puis to essayer un peu de parler parce que l'actualité oblige. Ya eza mamba to Torino Gogan moto na tembe, dernier fils et puis premier fils ya Wenge wa beti stade de martyr. Et puis voilà, et puis on va parler plus. Je suis venu ici pour parler plus aussi ya na acoustique nanga, acoustique oyo nabeta mpona koencourager, mpona kopousser, mpona kozala ensemble de cœur avec Héritier Watanabe. Ouais, donc Totorino ya Tembe, premier fils ya Wenge oyo abeti stade de martyr quoi. Donc c'est ça yango, il faut to parler mpe sur acoustique wana. Acoustique opesi makambo oyo mpena monde confirmé lelo ke Wenge eza Wenge. Nalobaki ke nakosala eloko ya bien mpona Gogane moto na tembe, yango nasali. Voilà, rien à dire. Nazozwa vraiment bappel venant de partout, baencouragement. Donc le message a été bien passé, bien capté. Voilà, je suis très fier de moi quoi. Ok, voilà, Patrice Satellite, tomonaki oyembaki acoustique mpona Héritier Watanabe, tomoni mpe le coq chante ayembaki acoustique mpona Héritier Watanabe. On voulait d'abord vous dire, lelo okosalela motu acoustique, tomonaka Miel de Son asalaka acoustique ya Ferre Gola, Jésus de Nuance, mais ecréer un peu baproblème. Mokala obanga te, babengo mokala flatteur, esali acoustique ya Héritier Watanabe mpona oflatter, akabela yo to mosu alukelo producteur oyo madiembela te, par exemple. Bon, bato bakobule ndenge bakobule. Oyo ngai naokanisa eza oyo bato baokanisa te. Donc tu vois, dans la vie, kosalaka likambo te e osala likambo obanda kocalculer ke bato bakoloba boye, bato bakokende yango boye. Non, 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 yo soit reste toujours focus na oyo ozosala, peu importe oyo bato bakoloba, ekoleka. Héritier Watanabe, c'est un grand chez nous. D'ailleurs, moi, j'ai eu à jouer aussi na Wenge Musique à Maison Mère. D'ailleurs, ye aza ene na nga ya orchestre. Lelo azosala, asali biso esengo, un musicien de chez nous qui a osé au moins ya kobeta na stade des Martyrs là, dans 7 ans de carrière et puis dans des albums en solo, mais il a osé quand même. Donc c'est quelqu'un à qui on doit féliciter, on doit encourager, c'est ça. C'est par rapport à ça. Et puis là, il y a un clan Wenge. Nga na odiembela Héritier Watana. Nga Wenge boyede toujours à concert bosoutenir ye te. Mais d'abord, acoustique wana ezalaka grand soutien na ngai. Et puis je suis parti, j'ai été na, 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 à l'aéroport, j'étais là avec bato na ngai, nalikaka na bango. Naza mpe na bato mpona soutien. Et puis au stade, j'étais là aussi. Voilà, c'est ça. Ok, c'est ça. Aujourd'hui, tu peux dire quoi? Héritier Watanabe, to banana na concert, il y a le 25 décembre. Pour na yo okoko loba d'abord nini? Analyse ni okosala na concert Héritier Watanabe. Merci beaucoup. Analyse na osala ezaka que non, Héritier Watanabe, c'est un soldat. C'est quelqu'un oyo abangaka te. Aza mutu nde amibenga moto na tembe, aza mpenza moto atembe ya solo. Tu vois? Aza mutu oyo tala, omoni, c'est pas donné à tout le monde kosala eloko ya bongo. Bato ebele bakimaka Martyr wana. Mosusu babi fallait bazela ata Ferre Gola beta après ya yo. C'est une question, je réponds. Bato ebele bakimaka Martyr wana, kosakana te. Otangi kombo Ferre Gola mpe grande chez nous, mais akima yango depuis kala, parce que te non. Patrice, c'était Ferre Gola akimi stade de Martyr. Toloba, tolobaka yango. Héritier Watana babeti stade de Martyr na 7 ans ya carrière, depuis asala orchestre na depuis alongwa Maison Mère. Bango baa plus de 7 ans, bango bazopusa déjà na ba 20 ans ya carrière. Ese babeta yango na ndenge na biso ya Wenge. Faut encourager. Eza mama ya osala baanalyse ya papa mba te. Nde namona bato basasa baanalyse epolo ya papa. Vous étiez où depuis longtemps ya kobeta mpe bosala, bosala mpe lowai, bozalaki wapi? Il a osé, il n'a pas eu peur. C'est pas un pere. Héritier Watana baza pere te. Aza moto, aza mobali mpena ya nguya. Alobaki na obeta eloko wana, abeti yango mpe. Ozomprendre? Nde Fally abetaki yango, ye ayaki ka mpo apesa bana Wenge makambo. Koloba te nde, koloba te nde ye abeta. Ye abetaki, asala programme na ye par rapport na ye. Ye mpe asali programme na moni ke nakobeta, ye kobeta, abetaki yango par rapport na ye te. Tu vois, ye ase préparaki mpo abeta. Ye mpe amoni ke ngai nakobeta, aosi kobeta, abeti mpe. Martyr eza wana, eza mpona mutu tu. Eza te kaka eno mpona bato moko befo babeta te. Soki omoni ke olie otondi, obike na kobeta lokwa Héritier Watanabe, aye abeti Martyr, asali spectacle ya kitoko, son ya kitoko, ayembi bien, sécurité assuré, makambo nyonso eleki kitoko. Bato nde bazalaki te. Mais nalobi bato bazalaki te. Ebo bango bazalaki wana, ezalaki banani? Banyama. Moto asala deya ba plus de 50 000 personnes bakoti na kati ya stade wana, fayaki etonda ntina suka to ndenge nini? Soki ezalaki ata moto akotaki te, tolinga toloba bo moto akoti na ye te, akoki te, aza na bafan te. Me bato bakoti, bato bayembi na ye, atie micro, bato bayemba, spectacle ya danger, son kitoko, lumière kitoko. Tokobetela mwana mobali oyo maboko te? Pourquoi? Pourquoi Congolais faut azala, faut amemaka makambo na bandenge moko boye? Ezaki motema mabe. Nazo répéter, bato ebele bavandi awa, basala ba 10 ans, basala ba succès, baozala bango plus de 10 ans, baozala bango kobeta yango te. Lelo bazozwa nde bachimie mpo bamoni Héritier Watana babeti, ekomi ke biso mpe tobeta. Non, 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 mais bacomparaison wana, la comparaison Satellite, l'air olobi, voilà, l'air olobi ke bazozwa bachimie, c'est par rapport à Ferre Gola. Babi mpe efali azela nata Ferre Gola abeta, après ye pa ye obeta na nsima ya na ye. Ye awelisaki kobeta liboso ya grand fort ne yango basimbisi ye touche. Nalobi boye, eza na moto asimbisi Héritier Watana bitouche. Badire ndenge ezoloba. Wana eza balezo wana, balabala ya nzela. Oui, voilà. Héritier Watanabe, ere bango bazobeta, bazosala baorchestre, bazovoyage, bazobeta badisques na bango, baoyo tu bazalaka nde na Wenge, baoyo tu balongo avant ye na Wenge. Ozo comprendre? E bango babimi déjà, bazosala makambo. Ye, il était encore dans Wenge avec le big boss, le roi de la forêt. Bazwa temps na bango kosala badisques. Ozo comprendre? Aye kolongwa après bango, aza na deux disques epamba na marché. Ozo comprendre? Aza na 7 pamba ya carrière na ye depuis aselançaki en solo. Mais a osé quand même. C'est ça un homme. Il faut encourager. Hein? C'est ça un homme. Nga na kosalaka makambo ndenge moko na yo te. C'est-à-dire yo kosala no makambo na ndenge na yo, nga mpe na yo kosala makambo na ndenge na nga. Faki Héritier Watanabe asalaka makambo ndenge moko na bato mosusu. Non. Grand frère na ye par rapport ya des ya polémique oyo ekomi entre Ferre Gola na Jésus de Nuance. Ferre Gola na nani? Na Jésus de Nuance. Ferre Gola na Héritier Watanabe. Non, bana polémique te. Bana polémique ata moke te. Héritier Watanabe aza premier fils ya Wenge oyo abeta abeti stade de Martyr. Bango oyo baya kobeta baza ba second balandi ye. Mais bino ba premier fils ya Wenge ezalaka Ferre Gola. Dernier fils ya Wenge nde ba papa bango mo baloba be premier fils na biso tout bana Wenge biso tout. Nazotia biso nyonso, c'est-à-dire Wenge le clan, c'est le premier so tolongoli ba père. Tokiti sikoyo na biso bana, c'est le premier qui a osé tobetele maboko. Ya likambo ya clan, ya likambo ya koboya boya te. Héritier Watanabe n'est pas péré. Bo bato mosusu bana bango bapéré akoka te. Asali ne succès. Na péré. C'est que yo kosa biso. Oh, bapéré ba ebele. Bapéré. Banani baza banani baza bapéré. Bapéré ba ebele. Oh, bapéré ba ebele. Bana bana Wenge wana bapéré ba ebele, bapéré baza zaza wana ebele. Oh bino bomona ata mosusu ba danger ba bapéré bakoka kobeta te. Héritier Watanabe a osé. Oh, a osé. Aza moto akobe, ouais, aza moto akobetela maboko mama. Tala, soki osali nano eloko te, koloba te ke yo oza danger kosala plus ke soki ndenge nini. O comprendre, ye asali déjà. Akoti da na palmarès. So babeta stade, histoire plutôt ya stade des Martyrs, il est parmi les gens qui ont fait le stade des Martyrs. C'est ça. To encourager et puis alobi azonga susu. Azonga pe susu. Mais tomoni pe Ferre Gola le 9. Tomoni pe Ferre Gola la JA déjà apesi pe date. Mais Héritier Watanabe na août azongi so azobanga te. So apesi date, monde Héritier Watanabe babeti yango pe apesi date tokotala pe kaka ti. Alandi ti ya ye sikoyo aza lokwa ye sikoyo. Yo ningo ba Ferre Gola alandi Héritier Watanabe. Aza deuxième fils ya Wenge oyo akobeta stade de Martyrs. Bon, premier fils abeta ye déjà. Premier fils auti obeta le 25. Deuxième fils elongo Ferre Gola comme Héritier Watanabe. Le premier fils ya Wenge musique à maison mais ya Wenge d'ensemble oyo azobeta stade de Martyrs oyo auti obeta stade de Martyrs. C'est le premier l'homme qui a osé. Donc bango to ozotanga nsima ba bakobeta ba Fabregas ba Robino ba biso tout pe toya na nsima po eza nango mpe stade ezaka likambo keno toye kolanda tobeti yango après tondimaka motu faire l'ingratitude est condamnable, tu vois. Donc to apprécier to tobetele maboko, to encourager yo ozosakana kobeta stade de Martyr wana po beti yango le 25 décembre. Mamata yo moko obinaka le 25 décembre wana bato bazalaka na bapale na bana, ozo comprendre, nde obimisa bana nake obimisa bana quelque part, bana basakani, yo papa yo moko ozonga na palais fatigué. Premier, premier nanu makambo tokolobela yango wana. Deuxième, Héritier Watanabe babeti stade de Martyr wana, aose kobeta yango, aza mobali parce que moto abetaki avant ye elekaki télévision yango. Omona ke Héritier Watanabe babeti concert wana, faut encourager na batemps wana, ozo comprendre, parce que bato mosusu bakomaki na bango kobanga déjà ke bato bakoya te, ekozala mpe na bamort, ekozala boye, famille nini akotika moto ayoka dake kuna elekaki boye. Mais quand même bato bayaki, tu vois. En fait si ya soki eloko ya koreproche na concert Héritier, okoki koreproche nini oyo osepele nango te na ndenge organisation esalamaki? Parce que toyebi déjà lumière alaka biso, tomona ye lumière, nsima toyokaki son ezalaki bien. Soki ezaki okoki kosala baremarque na yo mpo na concert ya Héritier Watanabe mpo le 27 août lisusu azonga stade de Martyr, okoki oloba nini? Remarque eza matin parce que bamakambo eza wana eza mpe mbula ebetaki, mbula mpe ebeta, mbula mpe eza parmi bafacteur esalaki ere moko moto azalaki kote moko se préparé mpo aya aye te mpo na mbula. Voilà, babiloko wana nyonso fu toyebela yango mpe. Mais c'est quelqu'un qui a osé, c'est quelqu'un qui a bien fait son concert. Abeti concert na ye kitoko, c'est ça. Bato bakoya koloba te. D'ailleurs bato oyo bautaka bapale bayaka mpo na plainte ngano mpo toya mpo tosala plainte. Toyelaka nini? Koyoka musique, la bonne musique, le spectacle, tomona lumière kitoko na pono, tomona musique, tomona nde musicien azoyemba, ndenge azosala tout. C'est ça toyaka ere. Sikoyo tozoya mpo toya kutana biloko wana, tozoya ngana na bato tosangani nde tobengi yango, tosali plein mpo toya kotalaka eloko wana nde moto akobeta. C'est ça, ozomprendre. Le 27, yoka question nanga bien. Le 27 août, Héritier Watanabe na stade de Martyr, soki lelo tolobi ba oh, biloko nini osepelaki nango, tozalaki na besoin esalama na organisation wana esalamaki te, okoki oloba nini? Parce que vente ya babillet déjà bato baoloba ke vente ya babillet etekama vraiment te ndenge il fallait ezala. Tu peux dire quoi? Ouais, je peux dire que la quoi, sponsor Bracongo azalaka vraiment akotaka kota akota pena te mpona vente ya billet. Ozomprendre mpe motu mosusu avandi na bafin fond, omoni bango système lokwa bacompagnie basikoyo wana mosusu, omoni keno azosala action ta mosusu, moto asombi produit nde mibale, bapesi ye billet. Wona biloko wana mpe esalaka bien na bafin fond, parce que motu nyonso akolongwa te na fin fond, aye na station nde batia na station mpo asomba billet, tu vois. Basystème wana, compagnie oyo ya sikoyo bazwaki wana nde alingaki asime bango, asala eloko wana, azala aza vraiment sur le terrain mpona vente ya billet ezala mpe ezala mpena facile. Ozomprendre côté kuna esala nde mwa dièse, voilà. Ok, voilà. Na concert Héritier Watanabe na Fally Ipupa, tomonaka bavideo mo becirculaka, bato basombi bazwi babillet ya Fally Ipupa, babi biso kutu toya concert te, topasoli babillet, bakabe biso oyo ofele. Na tour Héritier Watanabe mpe tomoni lisusu bato na babillet ya concert, baoloba ni bapesi so babillet oyo, tokati yango, tokoya te. Tu peux d'abord dire quoi na banani bafanatique oyo bayaka vers bino? Babiloko ekomaka wana ezalaka di ya nini? Eza kaka motema mabe, eza kaka volonté ya mabe, voilà. Bato moko baintoxiqué, soit baleader mosusu baintoxiqué bango. Omwake mutu moko boye, motu kozwa mpe aza fan na mutu moko boye, masombi quelques billets, apesi bato na ye, bopasola yango, naosalela yango video boye na boye. Eza makambo bakosa leka, yeba makambo oyo balokute ezalaka nango, ezalaka nango wana. Eza mutu moko boye nde batindi bato kotinda mpo basala yango. Toyebi bamakambo wana nyonso. Nga mpe nango ya nasomi nanga babillet pa bato ya bopasola yango, video yaka zwa bango, loba boye, totindika yango na internet wana ya bamambo olanda te. Okoloba nini? Héritier Watanabe aza musicien oyo azalaki na soutien presque ya monde entier, mais bato balobi basoutenir ye mpa bato nyonso, mais stade ekoki kaka kotonda te. Babi mosusu ezalaki ba 12 te, baosoutenir yo, me na se baobeto 12. Bon, oui, mais c'est normal, parce que Héritier Watanabe n'est pas rancunier. Premièrement, faut aza soutien batutu ya bavieux na ye, ya bapère na ye, voire même bato ya clan te, bavieux mosusu oyo basala la bonne musique, bayebi ke c'est un petit petit na bango oyo azalaka bien na bango nyonso, alekaka te, abudaka bavieux te, asalaka boye te, azalaka vrai, il est vrai, azalaka sincère. Soki alingi yo te, akoloba yango. Soki alingi yo mpe, okomona yango. C'est ça, c'est pas un hypocrite. Okomonaka na télé makambo mosusu, mais na ndenge mpena makambo moto azalaka na ntima moko boye na motu. Héritier n'est pas comme ça. C'est normal que bavieux baya basoutenir ye. Vraiment, ezala azwaki appui ya bavieux, c'est bien. Eza suite à vie ya comportement na ye nde ase comportaka na bavieux na ye, bamonaka eloko ozongisela ye en retour, eza kaka koloba mpe mpo na ye, kopesa ba bonne chance, kosoutenir ye, voilà, c'est ça. Voilà, dolo bozobanga te ke bagaulois mpe bameka mpe kobalukela bino? Parce que totala émission mombe, bato balatimi balekaki, balobaki oyo bakokoka koloba, mais bagaulois mpe esali bango mpasi. Tomoni bagaulois kuna babi lati bino kutu so bozela soutien na bango, bozwa te. Ah papa, Héritier Watana batalelaka bato te. Eza so banda otalela bato, elingi ozala mpe ndenge abeti nde bato batondaki ebele wana te. Azwaki makambo ne pene ya main, baspiritas bayaki, bana Wenge bayaki. Vraiment, namona badélégation na biso bange, biso misusu tomataka podium te, mais namona lokwa Bodile Manzaka bazalaka wana, namona maître Nija Sika Tende ya biso ya Wenge azalaka wana, sujet la famille, voilà. Wenge ezaki soutenir ye, baspiritas baza basoutenir ye, bato oyo balingaka la bonne musique ye Héritier Watanabe bakosoutenir ye. Ata yo soki nani kuna oye te, yoki ngani oye te, bato mosusu bakoya, c'est ça. Satellite oli toyeba, à part kosoutenir vieux na oyo ya Wenge, azala mpe chef d'orchestre na oyo Héritier Watanabe. Sikoyo to toyeba na yo moko. Chef d'orchestre, vice président, vice président, ouais. Ya bando kozwa badécision mosusu ata le roi de la forêt aza te. D'ailleurs kutu, so le roi de la forêt aza te, Héritier akoya wana, instrument boye na boye, apesi mbongo instrument, batrouva basolution mosusu ava kutu président ya, voilà. Bato olonga Wenge Maison, me bobaka Héritier Watanabe banyokola bino. Bon, nga na Héritier Watanabe tobeta mpena te. Nga naza na deuxième équipe après na ye koya, voilà. Na Héritier Watanabe eza kaka eno azalaka mbiaka déjà, azalaka mbiaka, esengaki bato baya okuta ye barespecte, voilà, c'est ça, c'est dit à ça. Ezalaki respect ya moto azosalamaka mpe aza moto oyo abundela mpe Wenge trop, il avait ce droit là quand même. Et puis oyebika bamise nde bazala koboya boya, misu baya koboya boya awa lelo na batv awa na kuna, banda ose soumettre, bakoya koboya boya papamba. Biso tozalaki wana, tomona bango nde ezalaka. Ocomprendre, lelo bango oloba loba trop trop, totalaka bango, toseka, toyebi mpe. Aloba aloba to soki otanga bakombe seke obangi bango. Te, na otanga komba motu te, naye osala publicité ya motu awa te. Nazolobaka misu balekaleka, batanga kuna, nasalaki banga kuna te, oya lokuta. Tozalaki wana, tomona biso tuyekisi te. Batanga bakotya nzembo, ata yo ozalaki na podium wana, ozobeta sala bikata kata nzembo mosusu oyo otya, tozalaki wana biso tu. Boya kokosakosa biso mpa pamba te. Patron Satellite, tokokoyeba na carrière solo na yo, tu vis comment? Oza na producteur, oza na manager ou bien comment? Parce que oza na talent, mais apparemment kaka succès yango ya bana Wenge, bino bato bolongwa, succès ezolata nzoto te. Bon, moi je me bats, je me bats, nauti olongwa Wenge kala te, voilà, j'ai déjà une année quoi, donc je me bats là, naokende nga pepele, bo producteur aza te, mais makambo ezokende yango mpe nabimisaka. Chanson ya liboso, Calvaire d'amour, là je suis en train de me battre. Bomoni acoustique mpona Héritier Watanabe dambo ekoti koti koti koti, eloko actualité nde yango wana. Bango nanu acoustique ya kitoko osaleli Héritier Watanabe, toyebi te ozoki epakolos ou bien kaka na bapropre fond na moko? No, bapropre fort na nga mpona kosoutenir motu eza te kaka no ozela eloko mo boverie te te. On est conscient, eza motu oyo tozalaka nini na Wenge, oyo toappréciaka mpe asala mpe makambo bien mpona orchestre na biso. Lelo so tosoutenir ye, so azosala likambo, nakozelaka te retour ke nazwa large. Non, je dépensais moi-même, j'ai fait ce que je devais faire pour mon frère, pour que mamo ezala bien. Ok, so tokoki oyoka acoustique yango, esepesa bana nyonso monde entier. Mobimba na yo ekokana na mama Thérèse Laka, oh, James Charlie 006. Pourquoi yo ndimi yotikanga nga moko mawa? Yo rappelaka nga bamwana na ngai, nazalaki souvent chere tetamo. Yo nde remplaceki pozo suzi na ye atanse mopila e. Au cœur fidèle, tout est accordé, maman. Au cœur fidèle, Héritier Gouti, papa Héritiana. Au cœur fidèle, maître Hervé Matende. Au cœur fidèle, tout est accordé. Tu m'as promis l'amour et pourtant tu m'as déçu. Je sais comment m'en sortir. Oh. Maman, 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 maman. Eh, eh. Nakosi te, eza vérité, nalingi. Nzambe aza monene, bezengo eza molaya, butu eza molili. Voilà, félicitations vraiment. Satellite, vraiment, satellite qui satellite. Hein? Ah, eza mama oyemba, eza bakosaka te. Héritier batana bayembaki na stade, eza te makambo batielaki eloko moko na nsima po ebimisanga. Batiela bango eloko po ebimisa voix. Batielaka bango, tolinga bando otanga bakombo bato po tofula. Parce que tomonaka badaju bayembelaka yango, tomonaka Gims asalelaka. Batielaka bango. Biso, nous, c'est du live, du vrai live, c'est-à-dire héritier oyo asalaka na studio. Oleki papa Hervé na live? Ese ngai naza mpona ola otanga bato, mutu boye, mutu boye. Nalobi Héritier Watanabe. Papa Hervé na live. Ngai nasalaka live makasi. Ntango mosusu bato mosusu ndenge bayembaka wana, bomonaka bango ere bamadilu baoyemba, boyeba mpe bato mosusu te. Fo oyebaka yango ere bave na biso batabulei baoyemba, ere bave na biso, bave na biso bayampania baoyemba, toyeba ye bato mosusu te. Kongo eza mboka musicien. Lelo mutu moko akobima, atamba, asali, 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 akotika, mutu mosusu mpe akozwa relève. C'est comme ça. Ne croyez pas comme si so boyeba de boyebi bato moko, bobomona bango bango danger te. Le chemin encore, nzela eza nango deya molai. Je te dis que non, je suis encore là, je fais du live comme il faut. Nayembaka danger na live, kosaka na kutu te. Eza teke nasalaki eloko moko boye, naye koto nabeti nzali bongo te. Werrason m'a formé comme étant musicien oyo ya live. Si je vais reproduire oyo nasalaki na nani na système ya live, nayeba su danger na live kosanga te. Donc grâce à Werrason, bato tu botangaka bakombo wana na batv wana, bato baza formé par Werrason. Donc ngai na bango tobimi nzu. Bato tu oyebi banda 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 époque ya liboso ya Wenge Musica Maison Mère, Wera moto aforme bango, aye oforme biso nyonso na bato so baye nsima na biso mpe azoforme bango. Tozwi formation, tolambami na nzungu moko. Bozwaka bato mosusu ezoba nde Kongo eza mboka monene, toza na richesse moko ya bavoix lokola babiso nde toyemba ya bato mosusu wana ghetto na pala yembaka danger, boyebi ye te. Mais baoyo nde boyo boyebi babimi déjà, c'est ça, faut applaudir. Mais bomona teke non, yango wana naloba, quand papa Wemba chantait, on n'a pas reconnu JB Mpiana, mais papa chéri pa yoko bima e papa chéri ayoko bima, toyebi so bemeli alias babimi. Donc au fur et à mesure tozokita, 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 c'est ça. Ok. Voilà, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis un grand merci na bino nyonso bozalaki wana mpona olanda cleboa.com. Oleki banani? So tobi mpo otanga kombo, ozobanga mpo ozomona yo mo déjà ke moto ozotanga kombo na yo par rapport omona nde tekende mabe. Oleki nani? Tanga kombo. Naleki bachanteur ebele. Otanga bakombo na bango te mpona oyeba bango seke bango baleki yo. Nayebi kaka naleki bango. Bato mpe baotala biso na pale, boyebi ke type wana aleki bango, ayembaka. Bango nde baleki yo mpo bango nde baleki yo mpo yo ozobanga otanga kombo na bango, kombo. Nga naleka na Wenge Musica Maison Mère, na banga ata vocal musicien moko aleka na Wenge Musica Maison Mère te oyo ayembaka likolo. C'est-à-dire je peux chanter bavocal na bango nyonso, oyo nyonso oyeba yemba likolo na Wenge, esengaka vocal na Wemba. Oza na problème otanga bakombo na bango? Moyen na pona eza te. Topitanga bakombo na bango. Na kotanga kombo te yo. Yo oza problème oyemba. Nalobi boye, nga nalobi boye. Naza chanteur, na chanteur ya likolo, naleka na Wenge Musique ya Maison, mais ndenge moko na bato wana tu baleka. Siko comprendre te ese toloba mama ya ya. Par exemple ke naoyemba nanga vocal ya vie na ngai Emile Alias, naoyemba vocal ya papa Hervé Ferregola, oyoka obanga otanga bakoma lokwa vie nanga Kabose ya kobia grand chanteur Seboka. Kabose azala mpe kuna. Kabose ayemba na lakelele zongisa solo bolingo nesika tobandaki banguna batioliki muleka mpona ye bijude yokomi mingi mpona odansunga di nonono mon amoureux Elise Bizumboma Anne-Marie Mapwata Anna Lubuloko. Vocal wana, vocal ya pasi nde vocal eboma kutu tade de motikile na Zénith ya Kabose. Mutu moko boye ayembaka nde calme, mais aza na baexercice moko eza ba grand. Voilà, tocomprendre na biso ke oboyi, ozoboyi otanga bakomba bato wana. Pourquoi? Yo na bango problème te, yo na bango rancune te? Ponelanga te, natangi komba ve na ngai Kabose. Kabose grand chanteur ya Wenge Musique, mais nalela vie na ngai na fort, mais alobaka mingi te. Merci, bambote na banyonso balingaka. Tocomprendre kaka ke aboyi, tocomprendre aboyi kotanga bakomba bavie ndeti Mien de So. Mpo tanga Mien de So, eloko ekutoni mpo tanga papa Hervé Ferregola, moto aya vraiment abanda Maison Mère, asala oyo ekoki osala bino lelo boye okuta banzela bi ozobanga po ani bamisike yango ekomisa bino kaka. Esenga nde na boye naza mpona natanga bakombo na bana, nayemba biloko na baya bato baya vanga Wenge, bayemba bien, mais kobanga eloko na ye. Mais oui, c'est ça, bonga boye baempreinte. Banga kotanga komona mona osala baempreinte. Oh là là, mama, mpona nini ozoloba bongo? Nakobanga mutu te. Bavocal nyonso ya Wenge nakobetabeta yango. Bobeta, babeta bavocal na bango mpo batika baempreinte ya minene. Tokei na papa Hervé Jésus de Nuance, moto ya yambo. Toyeba yo, jalousie mosala na yo se kopaza mabala ya bata, yozopesanga makanisi ya mabe na boya. Moto akala aza lokwanga ayaya oloba mabe baza kolalaka te. Nzambe moto alinga bango bespo na ngai, persévérance, courage na mosala, complicité mpe ya bango kumela ya makambo yango na motema nazuwa aveleti ekolela yo Lora Kalema nanga. Bambote bana bato balingaka yo. Numéro baleka na Wenge wana, oyemba eloko na bango te. Nazoloba na koyemba, naza na facilité ya kointerpréter bango, ozo comprendre? C'est ça, kokotisanga na bapolémique te. Basala busala bien na Wenge, biso tosala boulot na biso bien. On a été formé par les rois de la forêt, Werrason, grand formateur. Asali biso tu tolambama na nzungu moko. Donc moto akoya te boye yango na oloba l'état. Papa Tabu Ley azoyemba, toyebaka ata mosusu bapapa Wemba te. E papa Wemba azoyemba, est ce que oyebaka papa chéri na débit wana? Voilà. Na bato nyonso balingaka yo, tala vraiment caméra, opesi numéro na yo, opesi programme no na bato nyonso baza na besoin komona yo satellite. Ouais, merci à toi, merci à toi Joyce. Vraiment, je suis très content de passer na chaîne na bino. Héritier Watanabe oyo nasalelaki ya kusiki oyo ekotikoti, aza grand chanteur ya mboka na biso. Donc premier fils ya Wenge oyo aoze kobeta Stade de Martyr. Bato mosusu baoya nsima, mais ye moto abandi à part bapère na biso. Héritier Watanabe, courage na yo, force à toi. Ezalaka nde boye, olakisi, opesi biso courage. Bato mosusu basali bane ebele ya carrière solo, baose te, bapere, mais toi tu as au moins osé, tu as fait ce que tu as fait là, kitoko. Mamutu toloba trop eza te. Alors moi c'est Patrick Satellite. Moto alinga contente nga kaka plus 243 82 63 71 326, plus 243 82 63 71 326 wana WhatsApp na ngai. Oluki nga na nani na chaîne na ngai YouTube, Patrick Satellite officiel. Oye na page Facebook na ngai, kote bavideo eza, otala mpe acoustique eza wana, Patrick Satellite na Facebook, kote bapage, kote bavideo kozwa nga. Alors vraiment, je suis besoin de producteurs, bato balingaka la bonne musique, mpo kala te ndenge nabwaki acoustique awa, janvier nazobwaka eloko na nga moko, réseaux sociaux ezobima déjà. Tozolakisa babolingo yango ndenge nini ezala, réseaux sociaux bamamo eleka na bolingo ya réseaux sociaux, donc ezobima nango kala te. Alors napesi bambote ebele pa Landry Monda, hein? Landry Monda, l'homme d'Istanbul, Monda Landry, napesi yo mbote place oza. Honorable Michel Miji, congolais telema ngenga, place oza, bambote ebele. Masa nanga Mara Maraville ya le français, hein? Napesi yo mbote place oza. Ig Pwela, Ig Pwela, place oza, napesi yo mbote. Cédric Sumbu, hein? Cédric Sumbu, 5 chantier seda Angola, Turquie, napesi yo mbote place oza. Patrick Mutupek. Na Devastar bozala kota Marseille wana, napesi bino bambote ebele. Patrik Mutupek na Sambilanga, bambote ebele. Pa Papi Salayumbu, Papi Bunkete, grand frère na ngai na kati ya Belgique, Papi Bunkete, Papi Salayumbu, donc napesi yo mbote place oza. Monde à part Arka Mukumene, hein, ya palais monde à part Arka Mukumene, vie na nga, napesi ye bambote ebele, bambote ebele epai ya Landry Monda, hein, Landry, Landry Bola Cargo, Landry Bola Cargo, napesi yo mbote, grand prêtre na kati ya Istanbul wana, Landry Bola, hein, Landry Bola Cargo na kati ya Istanbul wana, napesi yo mbote. Vali Mbala, Vali Mbala, Istanbul ne tombera jamais. Et puis Teni Boutique, hein, Teni Boutique na Istanbul, molatisi oyo asalaka baboutique ebele, respire na kati ya Kina, Teni Boutique na kati ya Istanbul, apesi bino mbote place oza, hein. Shikito Talamako, Shikito Talamako, donc place oza, napesi yo bambote, Shikito na kati ya Istanbul toujours. Pisco, Pisco Nkama boutique, sans Jésus faux calcul, Pisco Nkama ya ngai, donc sans Jésus faux calcul, napesi yo mbote, tokute moto molatisi quoi, Pisco, napesi yo mbote. Alors le pétrolier Faustin Musiana, Faustin Musiana le pétrolier, Matondo Swami, place oza, napesi yo mbote. Patrick Wifoide. Voilà, merci. Fabrice Wifoide, donc le boss Junior Kwata, le boss oyebi naboka bato na ngai, Junior Kwata Maja, le boss. En tout cas, liste vraiment eza molai. Le boss, napesi yo mbote place oza. Kwami Kodio Transport, ingénieur Chris Passoula, Gilles Somao le sauveur, Patrice Seko base mobimba côté bosa, napesi bino mpena bambote place oza, satellite. Merci, je dis merci derrière la caméra aujourd'hui. Je dis encore merci à Madame Pichou Mangaya, vraiment la confiance au PCB banda janvier qui donc au en décembre. Je dis encore merci à toi Steve parce que qui toujours kawana na montage. Merci vraiment à l'équipe mobimba. Je dis encore merci à toi Annette. Je dis encore merci à Peggy Titan, équipe vraiment tout travail qui na 2022 na kata Cleboa. Je dis encore merci à bino nyonso bolingaka Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse. Je dis encore merci à Kissinger Antoine Mwana Yolo na kata Moscou. Nzambe vraiment sali biso bikamwa, to banda ki pe aromema biso tina 2023. Je dis encore merci na bino nyonso vraiment bolingaka cleboa.com, s'abonner massivement, liker le vidéo. Ndeka toyesaka bino 2023 eza nde vitesse ya G. 2023 nde bocomprendre parce Cleboa ekokoma. Ngai na bino tokutana émission sika. Bisous, bye. Deux personnes ka po esa plaisir quand même. Ah, yoza bisik deux personnes ka vrai. Sili nango. Ah. Émission déjà sili. Ah. Junior Kwata Manja, place aux lycée qui est grand prêtre, napesi yo mbote. Landry Monda, l'homme de Turquie, en tout cas toza toujours ensemble. Gino Ekui, bureau mobimba, Patrice Colombe de Grande Dimanche, Yannick Kaya Sateye, donc bon, contacter nga toujours nde naloba plus 243 82 63 71 326. J'ai aussi besoin de producteurs, de managers, tout, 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 tout. Ok, c'est ça, tozobunda. Merci. Merci à toi. Ok. Joyce. Merci.